Leka relation kaka copain copine bobetaka nango kaka to hein, projet keno obale mpe un jour otie na palin mpo avoyageki mpe na États-Unis yango esimbaki te na siro oyokaki yango yo nayebi te soki oza na mokanda bon soki oza mpe congolais soki mpe obwaka ngunda nayebi te euh, mwasi na yo mpe nayebi te soki nayebi te makambo wana obula yango ndeni obale to eza kaka kosale kaka so ezalaki non so ezalaki kosaleka mpona obetabeta mbe ah nayebi ke baesenga paka juma eza Paka jumoke obimisi mwa biso baya ya poto c'est mwa 10 dollars nango rien. Soki ezalaki mpona kobeta kaka na ngai, nakende nalukaluka nasala. Donc voilà, je pense que balingaka mwasi te mpona kaka oyaka kobetaka no kaka na balingaka mwasi mpona kosala makambo ya bien, mpona bo avancer, mpona avenir. Après, Nzambe apesaka oyo nyonso tolukaka. Biso topropose makambo ya bien e tosenga na Nzambe asalela biso mpe makambo biso tosenga. Donc naoleka na tele tina komona bake ah naobala Karine boye po moi tele etikalaka makambo toloba na tele, bazongiselaka biso ngo, tu vois. Et en plus, plus oloba makambo, oloba makambo bien avant, plus eyememelo ba mauvaise oeil, eyememelo makambo bakilo. Et franchement, na koso te, depuis na ye na kina, naza bien na Karine, on est vraiment bien. Toa na bamambo naosala oyo nalingi nasala na kini, grâce na ye naosala yango. E ye mpe makambo alingi asala, nga mpe naobakisa mayele. A mwasi na nga so esinga aza na zemi, esalanga plaisir, tu vois. E bato bamona yango, soki bato bayebi aza na zemi, bato bamona yango. So ezake mambo ya sport oyo asomba nini oyo asala yango su te, ngo bateka. Soki mwasi na nga asala sport mpona komofilme yango, nalakisa bato asala sport. Donc pour dire que africain alingaka kaka mona buzoba, mais sauf que nga buzoba wana nakota nango te. Karine a célèbre lelo Dondi Angel, bato bakomoloba de partout. Bazela tosala nde makambo ya bien oyo bazolinga bamona, bazela kaka ya mabe te, po na comprendre ke bato baolinga bazela kaka mabe. Nde tozolokota papier elenge ya Kongo Glodi Diasika la mignonne, hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga pro. Hey, Tracy Mbelenga pro kaka. Ndeko mama, tala ndenge okoma na baproblème ebele, okokaka lisusu kosepelisa mpe papa te. Koyoka soni te, benga Mère Ve Basolution mpo azali na baréponse nyonso ya mituna na yo. E Mère Ve Basolution azali na Suisse mpo na kopesa bino solution na baproblème nyonso. Yo ototisami na baproblème na foyer na yo, ozali na hémorroïde, éjaculation précoce, Mère Ve Basolution. Tosepela ndamu ndamu. Oh, ozolata je bilamba esi tosisi. Alili ozokende nango koboma ngai. Eloko nini yango ezanga mitata yo moko te? Ozwi ngai lipa ya pistolet. Eloko nini ezanga notice? Bacontre indication eza te. Oh, soki yo omelaka biloko ya mabe. Ya lowi nazozelo na kati, landa ngai, olukaki yango osisa. Ntango ata posologie te, liwa ya podium, jamais. Alekisi nono bakangamaka taka na sokolaka bilamba, ye akangama kaka na yo moko vraiment, hein? Ah, solution déjà ezwama ti solution yango oyo. Maxi Bio Café nde nini lisusu? Maxi Bio Café ezosala makambo ebele na nzoto ya moto. Fungolanga mémoire. Traité faiblesse sexuelle, hémorroïde. Nazombaka solution na soir. Tomate na podium. Osisa bongo koka te, tono talo kutu elembi mpe te. Na Maxi Bio Café nazongaka mwana. Maxi Bio Café ebongisi libala na ngai. Rien à dire, podium na podium, pakalo azongi mwana. Maxi Bio Café à base de plantes ezosilisa maladi ebele na nzoto, tension, hémorroïde. Mama soki bokolo. Binisa bango Cédrik Jeli na maboko na yo. Batata, bamama, bandeko, nalandi ye nsima nsima. Natimbeli ye, natimbeli basekre na ye. Sekre ezali kaka timbela, balobi awa toza. Ozomona oyo ezali mpana okoma lokola mwasi mwasi simekoli mwi kibokolo yango oyo produit oyo baza kobela yango awa toza kibokolo mwasi mwasi simekoli. Produit oyo eza ya mwana mboka, komona yango simekoli mini ekoleka collant ekoleka de soki otie yango outilize omoni ah, ezwi forme stop. Eh, oyo nga na kala o poitrine plat soki ndenge nini te balobi vedu makambo mutu osentir ke okoki ozala nzoto makasi nde nini na awa toza solution makambo tu okobe bosala okomi lokola maki. Allo, awa toza. Je veux la pommade Bocho, je veux le Supovita Plus, je veux le sirop Bobaraba. Et voilà! Oyo pomade ya kopakola dans quelque temps okomona nzoto na yo mobali ezongi mpenza ndenge nzambe akanaka ezala. Tokoma peni peni, voilà, yo olingi français trop mpo ozala na forme. Awa toza moto esalaka ki lokola lia ezala boye, awa toza nde moto esalaka mabili nanga. Voici le produit magique, le miracle en lui-même. Awa toza simikoli. Ekisaka kanda te mpo lelo vraiment nakanaki yo makasi, mais na souhaité mes condoléances na famille ya Michael Jackson. Donc papa ya Michael Jackson ati otika bino mpe madame Solange Ngonda ayesi koya. En tout cas mes condoléances maman. En tout cas mpe robe oyo nayebi te naza epai na yo Karine Mokonzi na kati ya Congo awa na kati ya Zaire na biso esimbaka te na baleader ebele, mais yo oza artiste polyvalent mpe oyembaka kitoko. Si peut-être il faut osala featuring na baartiste oyo na mwasi na yo esimbaka te, omoni te ke quelque part mwasi na yo na baartiste esimbaka te, mais yo featuring omoni te ke ebomelo mpe moi je na madame Bosolo ndeni concernant affaire oyo? Na madame tosolano te mpo natala yango namona yango eza eza ba, ba ya guerre musicale, tu vois. Omoni ngai na ye te, nalobaki yango na télé, nalobaki ngai naza na attitude européenne. Ngai nao travailler na bajeune nyonso baotravaille bien et na bagrand nyonso baofungola motema otravaille nanga. Napesi yo exemple a Jean, grand frère ya moi Héritier Watanabe, oyo nyonso boyebi, oyo ke nazalaka na ye, nayaki na ye mpi naozonga na ye, pour dire que je suis pas là mpona bato balinga nga, bato balinga ou bien bato bazala na nga na sucer bato en fait, tu vois. Moi je fais que mon travail ya musique, nayembaka. Omoni musique eza musique, eza ya wenze te, musique ya église te. Et moto peut-être alingaka Karine te, oyo abudenga par rapport à Karine, ça n'engage que lui en fait, tu vois. Nakokende te naluka ye, ah yo ozobudenga mpo toyebani mpe te, tu vois. Donc pour dire que nao travailler na bajeune Karine, bino bolobaka asola te na baleader ebele, mais ngai bajeune ebele, baibrator, bainosbi, baza ebele nakutana na bango awa, baseda babwaka bayamado, pour dire que ça me suffit en fait. Nanga na posa te ya plus mobe, parce que plus ya nga moko, parce que po koma grand eza yo moko faut se donner. Nakozela mokongo ya motu te mponga napela mponga nasala boye, non. Oyo Karine asali nga déjà eya trop. Bato bayebi nga partout na baatlanta, na baamérique, bato tu bato na Dondi Angel, bato baa na mposa nasala nini, fo nakende koluka bato moko boye, non. Moi je suis là, nabaki yango, naza awa te mpona nazala ennemi ya mutu mpo nafinga. Depuis naosala makambo na nafingi na mutu te, donc naza wana te mpona baguerre, mpona kota so makambo nini. Makambo ya mwasi na ngai ya makambo na ye, ayebi pourquoi azalaka bona bato wana, tu vois. Bato baojuge peut-être bayebi guerre nango wana te. Msu qui veut dire que msu na baleader ya Congo ya na leader moko boye pati nde bato baviole Karine. Est ce que bino bato boyeba yango? Boyeba yango te. Msu ekozala mpe ke eza dû ya problème oyo Karine azala wana leader wana. Donc qui veut dire que ngai nakokota yango te. Bato mpe oyo batalaka ye bayebi te, bango bayaka baofinga yango. Omona ke bajournaliste ebele baofinga ye Karine, mais est ce que omoni Karine aleka na TV aleka na télé po afinga bajournaliste wana? Non, ye alobelaka kaka msu leader intel, mutu boye intel aza na bacompte à rendre na ye oyo peut-être eza ye na baleader wana ke ngai nakokota yango te, parce que eza monde ya musique. Yo mobali na ye. Non, elingi elingi bateka so na mobali ne wana, fona pekisa mpe mosala na ye ya nini ya kijournaliste, tu vois. Parce que Sam, nga naza nayebi te so na nga mo, mais nayebi na époque oyo basérie baquartier latin régné, quartier latin yaki na baguerre na BCBG, bamusicien baki na quartier latin bando ofinga. Est ce que oyebi yango? Elingi oloba te ke lelo soki yo osala musique, elingi oloba te ke lelo soki yo okomi peut-être grand, bako ofinga yo te. Tango ofingaki, faut bafinga yo pe. Eya comme lelo nga naye ku nga nabeta ata place moko te, nakota ata orchestre moko te, mais kaka na sima Carine bato baofinga nga. Mais nazwa yango normal. Nayebi si, oh, mais eza normal parce que soki baofinga yo toza na succès te. Pourquoi bato balingi te ke en fait yango na bi congolais africain a motema mabe. Africain alingaka kaka alingaka kaka bato enfin africain alingaka ndeti ke ye fo azala ye mosusu likolo ya bato nyonso. Na poto ezalaka bongo te, meme ba arabe baa bongo te. Angèle nazo continuer kala ezalaki soki obengisi mwasi akoya ye moko mais mikolo ekoma soki obengisi mwasi aye na 4 camarades donc 4 donc mwasi eloko eza te. Alors mibali ya poto mpe mibali ya poto lokwa aza mobali ya poto naobeta histoire mibali ya poto mibali ya poto bazalaka mpe soki aye awa alingi mwasi ndenge baza mwasi na ye moko mais na absence ya mwasi na ye akosenga nimero akama ne moko pesaka nimero no lobi abengi adodi. Alors dondi dodi dodi dondi Angèle mobali ya kitoko semeki na nga oza Karine Mokonzi est ce que na équipe nationale aza pe na ba Jaesho ba Cynthia Wadol oza genre ya mibali te oyo balingaka ba camarade ya mwasi ya madame na absence ya madame Karine a déplacer Jael pesanga numero na yo po oluka kaka olia olia ba camarade ya madame. Bon wana eza mwa eza hors ya makambo ebele mais je pense que eh, ba, ba, baza bato moko je respecte beaucoup que même na télé kobanda olobaki ah nakolinga te nakosala boye te nalinga eya lokola na manquer bango ba respect ba ba camarade ya madame na ngai na respecte bango beaucoup. Carine amona ba camarade na ngai Carine a presente bato nanu namoni te que Carine azala ke oh camarade na moi atie lisu boye tu vois donc eza ça dépend batu kaka pour dire tu vois eya ku question moko boye nako répondre yango te parce que c'est eza mwa Ya makasi. Non eza makasi te eza mwa honte eza mwa Eh, soni. Nga soki na pose par rapport que eza réalité ndenge ezalaka bino mibala poto ba bakisa bino makambo ebele ebele yango na pose question wana parce que chérie na yo aza aza star aza pe na ba camarades tout ça eza question moko eza vraiment réalité eza réel esalamaka donc ailleurs mais soki na couple na yo yango na tuni yo. Ya na bi kasi eza mwa honte ya répondre yango parce que bato wana na respecter bango. Jael Show je la respecte tu vois aza grande fille et na solola na ye bien koloba ke ah, bato na question moko yo olinga Jael même ye mo place azali amona ke ah batuni ye Mwa bon lisi point moko peut-être. soki Karine a déplacé donde eh Kliso rien. Jusqu'à là, jusqu'à nde nakomi boye namoni na yango te et puis jusqu'aujourd'hui toza na ba parole moko déplacé te et pour dire que na mutala na ndenge na ye tu vois ngai na nga jeune moko boye te nakufelaka soki basi na na plus importance yango nayebi soki ke moto azalaki na oyo ayebi valeur ya vie et azalaka motu likolo likolo te avant nayeba Carine nayaki na mosala oyo nando gérer yango ozwa nga derrière moi temps nayaki na mwana oyo ya mwasi na gérard lelo oyo akokisi 3 ans akosa 3 ans lobi le 29 juin. Donc pour dire que na grand garçon j'ai beaucoup de choses à faire que ya otala kaka camarade ya Carine moko boye ou ya otala soye nini boye tu vois parce que soki kolinga basi na préférence nasala na poto tu vois mais même na poto na kosala mpona komoluka su bacamarade ya Carine donc omona te ke epesanga mosala ebele nazala na temps osala mosala musique te nazala na temps s'occuper na fille oyo lelo oyo asalanga mambo ya bien te. Donc je pense que on a beaucoup de choses à faire mpona na projet ebele oyo asalaka ya opense na wana depuis na ye a na Kin namoni na mwasi moko te et puis namoni mpe mwasi oyo intéressé nga. Oh mais naobetelo masolo ya solo depuis na ye na Kin mwasi mwasi moko te. Non namoni depuis na ye na Kin depuis naza na Kin naolandela plus mambo ya musique naolandela plus mambo ya musique na ba na ba ba ba, ba émission naosala donc na nazwi temps moko te ke oh ntango nabika namoni mwasi moko te ke na nazwi temps moko te ke nake na ndenge kintshoeki nakutani na fille. Napesi mbote na la grande dame Myriam Mokonzi. Napesi mbote na Ake Mosalum le nomar congolais. Alors ndenge nayeba Angèle projet d'avenir na yo eza nini na Carine Mokonzi ndenge wana totonga na pusa boye bon ozobule kaka kosaleka relation kaka copain copine bobetaka nango kaka to hein, projet keno obale mpe un jour otie na palin mpo avoyageaki mpe na États-Unis yango esimbaki te na siro oyokaki yango yo nayebi te soki oza na mokanda bon soki oza mpe congolais soki mpe obwaka ngunda nayebi te mwasi na yo mpe nayebi te soki nayebi te makambo wana obula yango ndeni obale to eza kaka kosaleka kaka. So ezalaki non, so ezalaki kosa leka mpona obetabeta mbe ah nayebi ke baesenga paka juma eza paka juma oke obimisi mwa soki mwa biso toya baya ya poto se mwa mwa 10 dollars wana rien. Soki ezalaki mpona obeta kaka na ngai nakende nalukaluka nasala, donc voilà. Je pense que balingaka mwasi te mpona kaka oyaka kobetaka no kaka na balingaka mwasi mpona kosala makambo ya bien mpona bo avancer mpona avenir. Après Nzambe moto apesaka oyo nyonso tolukaka, biso topropose mambo ya bien e tosenga na Nzambe asalela biso mpe mambo biso tosenga. Donc naoleka na tele te nakomona bake ah naobala Karine boye po moi tele etikalaka makambo toloba na tele bazongiselaka biso ngo, tu vois. Et en plus, plus oloba makambo, oloba mambo bien avant, plus eyememelo ba, ba mauvaise oeil, eyememelo mambo ba, ba kilo. Et franchement na koso te, depuis na ye na kina naza bien na Karine, on est vraiment bien. Toza na ba mambo na osala oyo nalingi nasala na Kine, grâce na ye na osala yango. Et ye mpe mambo alingi asala, nga mpe na bakisa mayele. Karine atiki na sport, bokomi kaka atiki sport, asombaki eloko eloko ya sport oyo. Eh, Nico osombi ya mokonzi, zwa eloko wana. Karine atiki sport, donc sport ekomi kaka epai na yo. Donc nayebi te, sport makasi namoni mpe taille, c'est bon. Ntango ozwa Karine Mokonzi, otuni ye po tosala sport mikolo, tosala ba abdos fort. Te, sport ya sport ya kuna te, sport ya chambre kuna. Bo sport ya namoni mpe lobi émission tosalaki, bato babenga Sam, on dirait Karine azwi zemi. En tout cas bibisa mobali ne félicitations, a travaillé makasi, il a beaucoup bossé. Wana wana eza lokola nakomona ba vie privée na mwasi na nga télé. Wana eza lokola ke wana fo toyamba bato nyonso, toyamba mpe bamisi. Mais makambo okoti yango nde olingi mwasi acélèbre. Donc makambo na bino il faut eza étalé, il faut kaka balobelaka. So omoni alati mwa robe, mwa libumu, ah zemi, papa Dodi a travaillé, Angèle a travaillé, asali mosala emonani na mpwasa. Nandimi te na nini yo na step ntango bayamba, ntango bayamba ke nyonso batuna ye ke yo na Kim na mbeto ndeni na Kim acélèbre. Donc pour dire que wana eza bato, bon, nayebi ka baafricain, bacongolais balingaka koyoka mambo ya bongo mpona etalama mpo balobela, tu vois. C'est ça qui est dommage. Mais makambo na ngai na Karine eza ya biso mibale. Jour azwa zemi, zemi babomba yango te, zemi betufa yango te, emonana. Mais ntango elobama na internet, ngai naya te na tele nakomobake oui eza yango bien, naconfirme yango. A mwasi na nga so esinga aza na zemi, esala nga plaisir, tu vois. E bato bamona yango, soki bato balobi aza na zemi, bato bamona yango. So eza ke mambo ya sport oyo asomba nini oyo asala yango su te, elingo bateka. Soki mwasi na nga asala sport mpona komofilme yango, nalakisa bato asala sport. Donc pour dire que africain alingaka kaka mona buzoba, mais sauf ke nga buzoba wana nakota nango te. Karine acélèbre lelo Dondi Angel, bato bakomoloba de partout. Bazela tosala nde makambo ya bien oyo bazolinga bamona, bazela kaka ya mabe te. Po na comprendre ke bato balinga bazela kaka mabe, bato balinga bamona kaka ya mabe kaka ebele. Mais sauf ke nga siko mpe naye mpe na contredire bango, naosala kaka ya malamu ebele. Merci Dondi Angel. Alors ozali chanteur ya monene ya mboka oyo, mais bachanteur mingi tomonaka oyoka chanson kitoko boye, oui kitoko, mais na studio balambeli ye batie. Outi kosala chanson kitoko, nayokaki yango lobi, oyembeli Karine Mokonzi en exclusivité mpona kosala plaisir na bafanatike na yo, bafanatike ya mwasi na Karine Mokonzi mpe na semeki na yo ya mwasi Myriam Mokonzi. Mwa vocal moko boye, bato badécouvrir voix na yo. Yango mpe pa Alain Visor, Alain Visor na Lwanda wana, bato baotyanga poa. Banani susu? Bonheur Mbongo wana, grand frère na propre po biso toya famille Mbongo. Mamie, reste avec moi ce soir. Mamie, c'est sur toi je vais m'asseoir. Yondo Jali, ma plus belle histoire. Karino Jali, ma plus belle histoire. Monoko no ebenga ngai, nzoto no ezobenda ngai, maganisi esila ngai awa, nokufa ngai awa, mon amour. Karine Mokonzi la baronne Gel, oh, oh, mon amour. En tout cas ozoyemba très bien, mon frère. Eza mpona koflatter yo te, ozoyemba très bien. Mais pourquoi oenvisage te bajeune baza ebele? Soki kaka na miniti oyo nde toloba na yo, opesi kaka message ke na besoin bajeune baya mpona asala orchestre, bakoya ebele. Lobi bavandi Kinshasa, eza monde ya baartiste. Ozosonge kosala nini mpona orchestre peut-être? Napesa ye message déjà na baémission ebele. Na baki nayeki leadership te, nayeki leadership te. Na naza jeune moko oyo. Peut-être na na talent oyo bato baomona, badécouvrir, et il y a encore bato bana talent plus que nga na Congo. Et bato baza na talent plus que nga na Congo wana, na besoin na bango, toyemba ensemble. Eza te ke oyo nasala groupe. Yo na baki jour wana nazalaki na Neymar Sente, tokokota studio, tobeta bord na Neymar, et eza M sous Dondi Angel feat Neymar, tu vois. Et jeune membre ya DJ Samarino, tokutana na ye, tokendani na studio na Benji Andobit, babeteli nga bord ya Karine. So totali studio na eta mwa studio, ngambo na koti na ndozela studio mwa ya waouh, mais yaki studio ghetto, mais soki musique ebimi na kati wana, tu vois, c'est incroyable. Je suis pas là pour nazala leader moko boye, nakoma diriger bato moko yo te. Nga na mona poto, nabaki nazali na attitude européenne. Nga na ye mpo nasala musique oyo eza afro congolais, et afro congolais wana eza, naza polyvalent, nakosala rumba, nakosala générique, nakosala afrobeat. Et naza sikoyo na besoin ya bato baza na batalent wana, to travailler ensemble, totia na baidée, mais pas kosala groupe. Na passé sous message na émission na osala bajeune oyo bayembaka bien, oyo baza na batalent bien, oyo baza na bamusique na bango bien. Dondi Angel est là. Soki namoni ke na travaille na yo, to répété, oza na eloko moko ya bien, tokoti studio, toniati featuring, tu vois, toniati featuring ya bien. Bana poto baozela nde yango wana. Bana poto oyo bayebi, oyo baza a baozelanga nde plus na makambo wana ke makambo ya baleadership, ya kosala bagroupe, tu vois. Donc voilà, je suis pas là pour ça. Et je pense que même si on asali groupe, même famille nanga baosilika, basanga: ah, yo komi su na mboya groupe. Groupe eza charge po yango monene. Nanisa yo ke na minute oyo, kotala kofanda na Héritier Watanabe oyo aza grand frère nanga, ozani tout le temps naomona charge aza nango. Donc charge aza na minute onga, nakomema ngo nano te. Pour être vraiment, mpo nazala franc, nakomema ngo nano te. Et je pense que kosala groupe ekofreiner oyo na baprojet naolinga nasala. Yango na babika na ye nde mpo nayemba na bajeune oyo bayemba bien, mpo naza na facilité ya kokota studio, naza na facilité ya niveau mosusu promotionnel, naza na facilité. Donc j'ai besoin ya bato wana mpo totravailler, toyemba biloko ya bien, tosala bana mpo to plaisir. Ekozalaka Dondi Angel feat motu moko be bato bayebi te, mais clip pas propre, bato batali à travers nanga, bato mpe badécouvrir jeune yango. Eza fierté musique congolais. Baaméricain basala yango, banigérien mpe bakomosala yango, tu vois. Donc voilà. Merci beaucoup. En tout cas, tokomi na suka ya tranche na biso. Merci na le patron Moïse Samnani Poche Muzindo, pe na Lebos Keke Carré Club, pe Christian Matondo, Ridi Ilumbe le tsunami, pe nous vivons l'époque de Ted Tendai Maboko Bank oyo azobala kala te. Babiso bakarine mokonzi, tokende na Paris wana kala mingi te mpo tofete mariage ya kitoko. Mpe napesi mwasi na ye, mama Rachel Futa, mbote. Roger Kalala, oza na mbongo. Sans oublier le patron Abed Achou de Rotana, Eric Mandala, Arnaud Mandala, moto moko bien. Alors, un mot de la fin pour la tranche na biso. Allez. Bon, mot de la fin ezalaka bato bazela projet na ya nango. Projet na yango eza vraiment lourd, tu vois. Nako na osala effort ya kosala bango biloko ya bien. Et à part Dondi Angel oyo bayebi, babenga Bebouche ya Karine Mokonzi, à part yango, naza artiste et musicien. Bazela na oyela bango biloko ya bien. Et donc pour dire que mosala na ngai ya musique et don na ngai ya musique, non, même la bonne musique. Après, à part ça, naza Bebouche ya Karine Mokonzi. Bakocontacte ndoni? Bato bakocontacte nga na numéro ya Vodacom ya Karine. Bato bayebi yango, nayebi te. Attendez, napesa numéro. Leta azopesa numéro, ngana opesaka bato mbote. Donc Maria Mokonzi olobaki nga: ah, vraiment Sam, nayebi te, owanda ozwa wana désordre. Napesi mbote, hein? Na Miriam Mokonzi napesi mbote, na Nicole ozali na vwama, ye moto aza na mbongo, aza na cash. Ozwi numéro? Miriam Mokonzi, ma Mimi, babi grande sœur ya bastar. So oza ma star na mboka, ofo ozala na grande sœur lokola ma Mimi. Donc voilà. Ouais, pas kotela koto. Non, pas kotela nga trop te, mais c'est juste aza grande sœur moko boye na minute oyo na bamillier ya congolais toyoka ye te. Mais so omoni ye, omona ye, omona daya ma Mimi aza na spa baaméricaine ya ye. Ma jour ya liboso namona ye na pleine Paris, namona ye ma jeep moko be. Bato balingaka bato te, oyebi. Couple na bino, bato balobi trop: ah, bacommission elekani wana, commission papa tosala boye. Donc nayebi te, bon. Non, eloko nyonso ya bien, bato babwakela yango kaka ba bacommissionnaire ebele. Bato babwakela Yesu kutu, babamba ye mabanga, mais jour akendaka likolo, ti lelo tozela ye. Donc eloko ya bien, plaisir na nga kaka kaka namona bato baosepela na biso, na bato mpe baoyina. Numéro ya téléphone? Avant téléphone eza 0, enfin plus 243 82 49 69 933. Wana bazwi yo to bazwi Karine Mokonzi? Te, wana bazwanga mpona ngai numéro na utiliser yango eza numéro ya Karine, deuxième numéro na Vodacom, yango na utiliser. Yango na utiliser. Donc eza plus 243 82 49 69 933. Yango na utiliser. Après, Karine, Karine assure tant papa voyager, tant bato oseka pesa numéro. Donc Karine a après, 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 on passé bon numéro à Paris, numéro à Paris a plus 33 7 67 01 80, 96 et 52. Pour Anité. Or kasi bato balingi bazwanga numéro na Paris, bazwanga numéro wana kata na parti. Donc numéro yango wana Vodacom, bato babenganga wana e bazwa ngai. Dondi Angel azali artiste, apesi numéro na ye ya telefone ya te mpo na bino bato bozalaka: "Tomoni Karine nasali boye, tomoni boye, envoie la vidéo, fait ceci." Non, aza artiste, a besoin mpe na baconseil na bino, soutien na bino, moralement mpe te. Musique na yo ndenge ozoyemba, tolingi osala boye, baidée yango na ya te kaka kendo baidée te, tomoni boye, sala boye te. Zaïrois congolais mili mutu wana ya salité na bengani na komona yeso. En tout cas, émission esili awa. D'accord, bambote ebele na PDG. Voilà, frère, kuto telema, bazwa biso bien. PDG mboka Bobo Beloy wana, wana vraiment responsable na biso quoi, donc père spirituel. Et bambote ebele na Arli Mbongo, prodige Mbongo wana, famille na ngai. Et puis na bele lelo ma na nsuka awa, na nsuka awa Alain Visor, Alain Visor na Lwanda, bonheur Mbongo ya bino yango. En tout cas, merci na Tracy Mbelenga pro motema ya Glody Diasuka la meilleure. Merci pe na Karine Mokonzi la baronne oyo azali vraiment concert na nga pe leki na nga na linga makasi. Merci na Nico Osombia Mokonzi pe na la plus belle femme aux États-Unis, Joël Pasunda, Lisa Mayela na Londres, Arnaud Mandala. Nicolas Mokonzi, nayebi te mare pesa mare bambote na State, bango babaka baso so, bango bata anglais. Arnaud Mandala, Arnaud Mandala, Myriam Mokonzi. Merci et à la prochaine. Nde tozolokota papier elenge ya Kongo, Glodi Diasika la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga pro. Eh, Tracy Mbelenga pro kata.